Lukelo pevoase mwana tidalungana peve mwana mvulu zetu fu Yesu ye mwana wafelela tatadengenda kuntima itata simoni kimango kyangani batate ba mama loko la kifwene pasilongo to wabana kutumbukile muloko mulumuka wunu kyansuka musambu kyansuka wunu twena le 23 le 24 mungonda yi ya nzole mvua 2015 dina tunalomba mama volontaire kati mna filo kati film na sambu évidemment landi la mpunga wa Nsilwa Nzambi ukansila 2 Nsilwa Nzambi ukansila muki mwana kyame tela mese salukia ngunza Nzambi Nsilwa Nzambi ukansila muki mwana kyame tela mese salukia ngunza Nzambi usalile salukia Nzambi mukeyeka mukeyeka
mukeleka tusalile salukia nzambi mukeleka enzambi bambangi twavuluka. Na kombo ya tata mwana molimo santo nzambe na biso papa kisolokele kolo Yesu Mesia papa de lungana tata molimo santo papa de ngenda kutima bino basatu molati nzoto ya papa Simo Kimbangu kiangani molimo santo mama mwilo molobeli topesi merci bolingo na bino tomoni yango bobateli biso butu mobimba butu ezalaki mulai kasi na mawa na bino pe bolingo na bino bopesi biso mokolo ya lelo ya mibale mingi bazalaki na posa bamona yango bazalaki pe na baprogramme ebele me yo permettre bango te biso banani po tomona mokolo yango yango toyembangu likolo na ngomba kozwa bisilo matondi na oyo minene osaleli biso tikete kombo na yo kumisama tikete kombo na yo yebana tikete kombo na yo esanjolama nzambe na biso tokoloba nini pose ezali tosenge pai na yo metala mabunga na biso totie bilongi na biso na se na ntina na soni na masumu na biso yango tosengi yo bolimbisi ya masumu na biso uta tolamukaki uta kobotama na biso limbisa biso limbisa papa tozali kaka bana liboso na yo toye pai na yo po tozwa bilei ya molimo oyo kotambola biso na moi mobimba mekasi tozangi kimia ezangi biso kati na banzoto na biso kimia ezangi biso kati na mabota pe kimia ezangi biso kati na lingomba ekomi iloko kosakanela oyo akomi kimbangista akomi komimona iloko pamba esika nyonso oza kotambola oza kobanga papa Simo Kimbangu yo nde mutu ozwaki opesaki biso mboka oyo yo kabolaki biteni ya mabele oyo eteni ya Kongo opesaki yango na bakoko na biso po bavana na kobanga te po bavana na kimia balia bamela basepela papa totaleli yo lobi ete bayeba kotalelaka ngai bakoyokaka soni te elika na biso ezali pai na yo ndenge opesi biso tongo ya lelo ndenge obatelaki biso na butu batela biso mpe na moi bisika nyonso tokotambola yo leka liboso biso tolanda nsima na yo toye likolo na ngomba mpo toyoka mobeko moko kati na biso aponami yaka epai na ye sala kati na ye kotala aloba pamba te me biso bayoki na ye molobi tozwa likambo oyo tokobomba na mitema na biso po te mokolo na suka tobika na yango mingi baza na nzela na bandako yesa nzela mokuse beta ngonga ya moko na moko toya tosangana po toyoka liloba yango ebandela programe mpe suka tomikabi na maboko na yo na kombo tata mwana mpe molimo sana ye mwana ovele dangenda kuntima tata Simo Kimbangu kiangani batate ba mama tumbukele mwongo wa suka wa longo wa sioni wa mama tata Simo Kimbangu kiangani mwana ovele lunsila lemvo mwitu mojangalanga beni mwoni nguluketo kikongo kati dina ko parosi ya bongolo insala tunina bakara tupateza ngamvima neno wa vuvu ko babakisanga beni ko na yango na kusala mwa effort ka ingala kama ngena kwa fano bibeni ko batate ba mama tokoza na kompa kisuru neno luba pa de lungana pa de ngena kuntima pas mo kyangani to kotanga mokanda bo moyi nengezala ka mobeko opo pa de ngena kuntima okonzi ya bule atiaka na yamana biso Exode chapitre 20 du premier verset jusqu'au 17e verset simaya Exode wana po bima to kende na mokanda liboso kaka ya mutu Mose oto bengi Genèse nzela kapuka ntete nzela ya makumole eya te makuma tatu ye mosi donc Genèse chapitre 1er du 24e verset jusqu'au 31e verset. Mais dans un premier temps, on va lire le texte constitutionnel de l'humain. Ngana nube mwana oto papa bengi biso mobeko oto tambola na kati ya mukili na sa tamu ta biso na sa tamu. Tokotanga yanga ezana ki Kongo ozana ki Biblia ya munoko na bango ba tamu na bulambu ba bolanda wana. Muna kumata ki solo keta ndalo ngana ngana mutima tata Simo Kimbangu kyangani mwana ovelela. Nzila ya ntete ovo 1 Nzambi wafova mamu mama mamo wata
kapuka ndilenzole vo 2 mono iyave nzambi aku yakuva ikisi munsi angipiti munzo akinanga 3 kukalani yenzambi zankaka yemonoko ya vokati kukivangilandi kitekiko kakifwani kyalekwa kena musulu volekwa kena vava ntoto volekwa kena mulangu kunsi antotoko 5 ovo 5 kufuka manandi byo vosadila byoko kadi mono yave nzambi aku inzambi akimpala ivutidilanga mambi mamase landi mubana na teye mbandu ya ntatu yeyaya mubahu bakumbelanga 6 ovo samba ni kansi ile mukilanga na teye funda jakijezi mbandu mubahu bakunzolanga yekebanga nzikutuzuzami 7 ovo nsambodi kusadilani nkumu ayave nzambi aku munkatuko kadi yave kana nungisa muntu usadilanga nkumu andi munkatuko nana ovo witi banze lubuke lumingu mpasi wa kebakyo kelongo 9 ovo voix unasala lumusamba nu yesala saloga kubya byo 10 ovo 10 kanti lubuke nsambodia yino mingu lo yave nzambi aku buna kusalani saluko kamwana kuwa bakala vo mwana kuwa kentoko kaselo kya bakala vo kya kentoko vo bulu byaku ko kanzenza mpe ko wena yaku mungu dia mielo myako kumie mosi ovo 11 kadi mulungu samba nu yave wavanga zulu ye mtoto yembu ye byabyo byena mu byawo kanzi wafunda mulungu kenza moja idyao yave wasakumuna lumuke lumingu wabeka kyo longo kumiyezole vo 12 vumina se aku yengudi aku mpasi wazinga lubya bingi munzi hina kufana yave nzambi aku kumye 3 vo 13 kuvonda niko kumye ya vo 14 kuyangani ko kumye 5 vo 15 kulabulani ko kumye sambanu ovo 16 kutani kimbangi kalufunu mumfinangani aku ko kumye sambodia ovo 17 dongo nsuka yoyo kuzini nani moyo munzo amfinangani aku ko kuzini nani moyo nkazi amfinangani aku ko kaselo kyandika bakala vo selo kyandika nkendo ko kangombe andi vo mbunda andiko kalekwa kutu kyamfinangani akuko tuele mutusidi mu le texte de développement il y a tout ça c'est la béni donc tout elengevo c'est dans Genèse nkanda watuku chapitre donc premier chapitre verset 24 au 31e nzambi wavova bika mbutu nzambi wavova bika ntoto wabuta buru bina moyo bonzo bwenina makanda mau byatuluka bizanzalanga yibyamfinda bonzo bwenina makanda mau wakala bobo 25 okumuletana nzambi wavanga bulu byamfinda bonzo bwenina makanda mau byatuluka bonzo bwenina makanda mau byabyo bizanzalanga 26 bonzo bwenina makanda mau nzambi wa munavo bwambote 26 vo makumole sanga nzambi wavuva bikatavanga bantu mukifwani kyeto mbasi bafwana na yebeto bika bayala mizi zambu numi za zulu bulu vyatuluka mtoto wa mvimba yebyabyo bizanzalanga byazanzalanga vantoto bizanzalanga vantoto
Kumienza mbuli au verse. Nzambi wasema muntu mukifwani kyani. Mukifwani kya nzambi kansema ibakala yekento. Makumi molena 28. Nzambi wabasa kumuna. Nzambi wavuva kwa bao. Lukutana. Lufunana. Lufuluza mtoto yelu yalu luyala wo. Luyala mbizambu. Nuniza zulu. Yebulu byabyo bibibanga bikibanga vantoto. Makumole nane uvo 29. Nzambi wavova tala mono yiluvene titi byabyo bina ningidi bina vantoto wamvimba yentimyamyo mibutanga mbutu mina mingidi byobyo imajameno makumu atatu uvo 30 kwa bulu byabyo vantoto kwa nuni zazo zulu ye byabyo bibikanga bikibanga plutôt vantoto biena mwela wa moyo kwa byao mpeni titi byabyo byakunzu mudia wakala bobo kuna nsuka dongo 31 makumatatu yemosi nzambi watala byabyo bikavanga yetala byakala bya mote beni ngokela yakala yensuka wakala yilumbu kyantsamba nu tusama muna zula kwa ngita takisolo kilo mpeve wase tata yalunga na kyanga ni mpeve ya mwana fumo to Yesu Kristo mvulusi anza tata dengende kuntima mpeve ya mwana wafelela yinge kimbangu kyangani mwanda waludi wafelela wena mu Yerusalemu butu sidi muna manza siona kangu tombokele kuna templo ya longo beto ngaka tunina kumbanza kitsasa kuparwa si ya bombolo katulaka na joko kadinsi kusange mwanda felela votele kile kaka ujao mfumo mulokolo ekitu sololo basi longo tazula kanda kwa moyo mkanda wansibeni mama na mabiza betu bifuafala kwanda tumoya kwa joko tukubokele mfumo longo mfumo kenda mfumo wala kazi utadimbize toko utufile ngenda kadingenza kama mama jamle kaka mfumo bikaya kala yansa matubaka tusadila mo mtawunu sivo beto kala balongo moto ni ndio dalo vo venir makomo matatu na komata ni nsibu longo telemesa beni ndio kwa sivo nza yakala ipi aliwaka mzee mfumo motata simuli kimbangu kenge ni mbeve no ndo luti wa venila vota tulunga na kenge ni mesia vuzianza vuvika yao ndi nanza yayika ya mtu ngaka kwa ngono vangu na kufanya kwa tsambo za kulombele solo kwa ngita tafumo tu Yesu Kristo na tsambo za ngita ngita mutima ikakala mtawa kale mvu sei mwani mwanzo mwanzo amen misangai pamba tena tangi na mukanda ya bomoyi na munoko ya biso oyo ezalaka yambo ko na biso yambo bebisa be na makambo salaki tolandi neutoloba tutangi bikanda mibale ya liboso mukanda ko bima abengi yango exode ko bima ya bana Israeli wana makambo lekala ya solo balobaka tukulo makambo kisikate tukulo makambo kalate abimaki to yebi nyonso wana tozana kote losambo ya tongo tango za la immunité donc kena lombamo mobeko nsiku na kanisi mbala ya mona mataka na mesa oyo na kati ya paroisse Bongolo ezalaki mokolo oyo le 20 je crois tango moi voilà meni kotaki na Kinshasa leo na komi papa révérend adjunga kaka boye bon mutamuntu ninge zalaka tout ça va longoki ngana zali mopanzi sango inaza pe chercheur na Italie 3/4 parce que moi pesa biso pas ko ngopele ke tidoko mandomi otongo mopanzi sango
papa Simon Kimbangu abenga biso ba disciple donc longi matata Kimbangu tango yiso oh faut ça ka ekobongama na yango natangi mikali beno toloba ngai na lobaka mingi Kikongo pona nini Kikongo tozali na kolo yeso pa de lungana kangani tamba zongi mbala mususu akendaki na mboka benga ka Congo Brazzaville mengo ngana bengo Mbanza Kimbangu ninga kumba formation na te ya Brazzaville ninga Mbanza Kimbangu olimisa ngai akayikuna alingozo maloba tengi nenge mfumo longo asala ka ju maloba tango na programme ici lingo sila mutemuta zali wala ifungama kukutu ni ne bakawa iko alobi awo isika tozali musoba ka robo yo ka ngote yo ka Mbanza oyo azalike makile tozali na yango na mai to ezali yango na kata zozo uyekuta tokali kanisa kusala moto alobi mbeba foti longo ka oyo ki réponse kolo Yesu alobi beba basi sengeli ba yekola nazali kuna te tolo makaba kolo mibite yo yibi ningi minoko ya sa tango mengai tozali na 2015 85 ezali année oyo papa de ngenda kutima lobi boye sika boye e sika nyonso bino boyangani bana na ngai botanga commandement mopeko ngana benga ngo la constitution humaine oyebi ninge salaka mboka na mboka ezalaka na mobeko etemisaka mboka wana mi pona ngai pona biso na lobaka bato oyo tata Kisoloke papa Dialungana papa Diangenda oyebi muni na rota na riba kite na rota na tuna loko na nga oyo ilingi oyo muni na bien awa tata Kisoloke tata Dialungana tata Diangenda butima baso sala moto tata wazaki eloko oyo azaki peintre azaki artiste omoni to kotali œuvre emisili laki na noté pamati bakama na bango kola katango bakati ye mopema bazongisi na mokili kuna sika kotali na likolo pambate alingo bimisa ma secret oyo zakana na mokili oyo lelo to kolangisi yango ukubona face bref mais sika mo ikokoli tango tango osala moto na bengo kunsi na se ya tango omoni principe ça la biso bandongo ya paku ndonge buka na pelekete so ko dit kunsi o balulu nsi ku nsi nsi ku omoni nasi atango nasi donc na mabinga tuzali boye esengeli mobeko ezala ku nsi yinsi ku pour la bien ku nsi nsi ku donc nasi atango mabele tuzali mabele atubenya mabele mais ce qu'on dit nsi inti mabele mtoto mais boka la nti mobeko ya mapesa ko na bisa ya malobi enti wo kalosi bako bosi mayangote ensi nti bosi mangote bakoko na biso mo ezalika na mowe mais lokola ba mutamuto tala butala be lilinyo okomona pembeni awa tata moko na maseke na ye sumeni mutamuto ko sasa na Facebook bana okomona boye yibuna pa sotala komi ndingini boye bi mosolo wana eza conférence te pamate tuzata mokosi mobeko na bengango constitution humaine c'est-à-dire que ndenge nzoto ezali boye pour toyeba kanze na yama na biso nzimo na biso ya yama 18 mai 1921 au bout de pour ayaka alobaka atanga azwaka amakesa manugini nous voit témoin ni nous kwa Yesu nous sambunoa nous voit témoin ni nous noani nous ezali lokola na lopoto babengango scaphandre c'est-à-dire que loko moko elati yo atako bazo piquer yo ma dionga kiziko mungela botanga le flèche ezo ya pa lokola zo na noani no yo alors eko kota na note pas pote nzoto na yesu ma bisoute yesu ma bulu ko dia maji ya ma bulu dia donc vous avez un scaphandre donc c'est mon père ezali scaphandre ezali noani nous donc bakesa na ngai bino bilombe na ngai bolata ebundeli wani mobeko ngana fanya na mboka mapaya na fana na France ça fait 21 ans là-bas na lobaka mingi tuzali ambassadeur un ambassadeur nous ça connait na isa bande ko ngai mkolmo zotia ka boyeka moyela kingai un ambassadeur et c'est comme ça sali au cas où planter mokili moko boye sika asali na mopaya bazaka na ko benga humilité diplomatique
attaque wa sali mbeba soki nini mais ba ko si meto pate et loko mo lingi ye ozo protéger na kata na mukilo mpo muka zali donc na liba kabisa ndiko biso kuna nous sali boye immunité diplomatique a biso ndiko sali ba meklia ba pa yawe bolingo mibeko misali donc moi na sokuza na ngo tous allez intouchable parce que tout ça la humilité yango wana dans le baki mobeko ezali conscience humaine et yaki na 85 lelo oyo na yamba na biso zo célébrer 30 ans aujourd'hui 2015 85 30 ans uta tata ngenda kuntima apesaka oracle ngelo baka bango c'est le divin c'est divinité pas de ngena kuntima lobi oracle ngelo bana lopoto luloba oyo ezana nguya ko kitsangote ngalo wani wani kwa journaliste kwa kusanga na media na rateleki nemsa bango sika boto ko basu message té to ko maka oracle sa divinité parce que ça divin un divin la divinité c'est un souverain bien moto o azali ke azaka na posa ya bolamu ya batonaye donc soka luloba c'est un oracle ko kitsango donc luloba dai komi mobeko donc wuta pas de ngina kuntima akoti saka mobeko wana ça fait 30 ans. Vous voyez, ni 30 ans. Et ça, confondons sur le bas. Tant que vous avez beaucoup, mais tout le monde a été. Donc, pour résumer, mon péco et sengeli, et ça, et bouneli na biso, na makamote, na certain. C'est ça que mon péco, ou on a vraiment, à ma caisse, on a vraiment l'homme pesant. Donc, et l'homme va payer, parce que nous avons ça à me soutenir. Bref, donc, il y a l'homme la tangi. La tangi na, et bandeli. Mon candidat, il y a bandeli. Donc, tout, jeunesse. Awa, ezali na kama ninga ditaka mo mikolongo ta onzamba zo kela moto ezaki na 6e jour tango akeli biso moto justement mutu beto bato biso bato na lingala j'ai pas de bonnes informations vous voulez ki Congo si a baksa bele mama ni lowa na kolanda makamu kitoko ne ezali parce que biso na Congo de lobi mutu bantu mutu yintu la tête omoni bato yambo biso mais na minoko ba mini biso bina kulumbi bibi lembo le sifatu toka wana français swahili kingala bonzo bobo et puis bolo isa makama mingi na mutu mais ki Congo ninga mo adavela monoko elinga kina bande tsoki ko na biso sa mala bebate ndele pour sa première réalité biso jo baka Congo bref nous sommes kata kimia mais c'est pas grave nzambe mode ayaki ayiko sala etonga oyo eyamba oyo tsoko tena article 4 ya constitution ya eyamba oyo elobi boy na lopoto bolim sagai elobi boy l'objet social de l'église kimbangiste est de restaurer l'humanité dans son état premier. C'est-à-dire que kotongi sa mokili eyamba oyo eza ekiti na sa tango mobeti nango mosala nango ezali ya kotongi sa mokili ndenge ezalaki liboso koko na biso yamba sala mbeba. Voilà, c'est simplement ça. Donc, biso zali na kati yamba na ye, to zali na ba oyo to kiti na ye, poto tongi sa mokili liboso koko na biso yamba asala ndenge ezalaki abu liboso koko na biso yamba asala mbeba. Donc, awa na to ba tanga keli biso bato wango justement. Oyoni muta zali ouais. Azo talela. Benge tebo, na likolo zalaki l'ange de lumière. Papa de ngena ko benga le commandant chef. Tango ba déplumer a kiti asala ki démocratie liboso koko na likolo hein. Likamwesera ke pas na lupa esa mama pona ye parce que atika ko mona le ngamuli musabute. Amona ki nzampa papa kisolokele. Amona ki bien, o solola ye normal. Balo mususu ke papa de Lugana, amoni bien kolo Yesu. Mais le kola atika la ko tosa. Liloba papa kisoloki papa de Lugana papa de ngenda kuntima te. Molimo mosan de peut-être au mona été. Et comment les passe? Parce que tant par bon moment ça de bakiti. Hier à Kiti, nous avons dit 12 septembre 87. Fandi. Mais ailleurs, on a manqué ça tout le monde. Il y a le bas qui sont là, qui est là, et mon ami. Et quand il s'en dit, dialogue, n'a pas de monnaie. Dialogue pour Kuntima, le siège de toutes les pensées. Donc, oh, ils ont un motif parce qu'ils n'ont pas le billet. À tel cas, nous avons dit vers l'autre. Mais Kuntima, mon ami Mirara. Oh ezananga ezeka oyo akelika molimo na motima nanga bref yewana mbangi bakiti na ina satango donc bakiti na satango balobi mbuta muntu oyo ha tata akusala akotika ya tsedagate il craque pas et il continue mais toujours est-il et c'est que tozali kokeni suka na ezali pona na kaki verset oyo ki mosuni
kimosuni mingi ekoti na baye oyo baponami silu ya sala kusila vonge isadila buya yizamvila kene engwe kembo mianza fumwame kwange yitatula enzamyame mbewa mvanga mukifikula chaku mfumu mingi towanga na kanabiso tozali kolo ojelu naloka mingi pona mokili oyo ya RD Congo mboka mosusu te na mokili ezali na 9 frontières elingami na 9 frontières ngana bingo c'est un pays continent à 9 frontières autant nga mboka te na mokili mobima na éviter jusqu'à au niveau de la frontière ma recherche na ngai na moni mokili elingami na 9 pays te nzokande le chiffre 9 c'est un nom de bengo ndungu wapiluka kia voix mosi zole tatu ya tamsa mzana na voix mais na mandombe ezala kanango voilà paku ndungu soko bana singi na se ndungu apiluka soko ali kolo ezali paku na se bandi ndungu donc ndungu wapiluka oyebi ndungu c'est le tonneau parce que baka ndungu paku ndungu 5 pelekete 2 donc ndungu ya monene kete ya fiote donc le 2 c'est un pays continent extraordinaire. Tout est un moko. Vous allez ba compatriotes ya Nzambe. Vous avez la même carte d'identité na Nzambe. Dit, mais ça vous coupez. Tout Kebaka. Babokili. Bako sosola. Wana na djuma parenthèse ya Zakari 28 23 je crois Zakari 23 je crois nous va pas dengi na pesa kawana. Keba. Bako biso mabanga. Et il y a des calamités. Pas maintenant mikili pour tout connaître ce que tu fais là. Kinya yo bojali koluka ejali nanga yiki. Donc bako bala yes à Jérusalem. Kimia za Jérusalem. Mais biso batla Kinshasa parce que l'aéroport international là. À part biso wale zo les ala ko ngoma. Mais biso ba compatriote na ye. Ya yango bandeko na ngai kimosuni oto zali ko salela. Eza nango mabele mtoto kwani wonina mtoto mpolo muna mtoto mpolo to lata molimo. Le chiffre 6 et c'était le 6e jour soko tangi 6e jour Nzambe verset na tangi oyo ezali 6e jour Nzambe akeli dans so pesa metundo ti akeli biso kakamuki ya mama Eve kimosuni oto zali ko salela ba posa na biso ya nzoto na monoka Lucifer on a bien en français parce que français ça donne Lucifer l'homme d'orgueil. Paris, c'est la capitale. Papa Dengé na yebisa biso. Tant ya kuna yebisa bana na ngai bino za na Paris. Mboka oyo. Lucifer ta masaka tour du monde na ye mokili mobimba. Chambre d'hôtel na ye esika la casa de Paris. Donc bokuma na bino mokolo boko buka boko tonga ndako na ngai ya oti ki mambo l'église jusqu'à ce que parce que c'est ce monde ah on a kata Paris là habata. Ya mona bakuna. Et puis après ça chiko le ski le tout partir de Paris. Nini passer de Paris. C'est quoi exactement? Bref, le français, la langue d'orgueil. Monoko ya Lucifer. Yango oyo. Bosuni oyo. Oyo mabele. Oyo alobaki papa yo tikala ni kolonga na kozanga na se. Tango bazo kela koko na biso ayambo yo ngaka muki. Oyo bengi Adam parce que biso benga na kongo muki. Parce que muki ça veut dire buka. Ni wala baka passer baza wana benga nganga nzambi. Yes, médecin ben nganga mbuki. Mbuki ça veut dire buka, soigner. Donc il avait pour devoir que soigner l'humanité. Donc nganga mbuki mabele oyo bazo salaye ye mutamuntu te bazo tala. Tala ndiko na lingo bilobela likambo ya Lucifer wana. Monoko ya français orgueil. La langue de Lucifer. Mbiso na Kikongo a utilisé qui nyama oyo bengi animal qui vient du mot animé. Animalis en latin, donc animé, logo dinganaka. Mais animal, donc animé maléfiquement. Parce que au moins à Satana, bandoki, batomaktima B. Vont vendre ce temps parce que le vanga ou le nanyamaka. Tala makamo il y a des guignols. Pourquoi des guignols comme on n'a pas qui sont le papa de oh parce que moi du mam parce qu'il y a pas d'engagé. Parce que le moi ni bandoki banyam. Il y a des guignols. Donc Satana, quand bataille que nyama ezali eloko oyo ezala makina molimo ya Nzambe te. Et c'est le cas de l'Oba. Mais biso,
Yango tout le monde martelé qu'on fait attention que tout ça là bas s'est mis entre moto oyo nenga kelibiso na banyama oyo otokela parce que verset oyo tant que bizanzalanga bibonekanga yempukutu bibyonozo nzambe te we donc asala ke makamono so mais yo moto asali na lilinge tango na ba potier papa qui sur le voilà exemple c'est un potier il façonne kolo Yesu tuli kuta sudena na yeye azongaki ngalo baka azonga na satango pona ko yamba olimisa demu na Eve c'est tout. C'est vrai que bon, la construction les sous ninga bobona yo ya Salomon qu'on l'époque parce que Salomon il est dans le Pacifique. Chinois yenge. Yemuli musango. Atiepe. Bandi konangai tango za mukuse mais tulinga ko ni mo musika. Mais tu as pu tatongo mal moyen de développer les idées. Musuni to tika bandi konangai. To tia ya mulimu. Ye atambwisa biso. Tukozaka ba instrument na ye. Pamba te tozali mabele. Mais ce qu'on y a moto, moi ni batimi ba ko ba wumbu ya matériel. Yo moto na kela kope mal bayele ya koleka biloko binso aose yango biloko binso awa ose babanga kayo. C'est-à-dire que moto leki pouvoir et biloko binso matériel. Mais qui musuni oyo nazara oyo. Kala moto musu bayaka. Parce que ça n'a pas dit nous va pas cause ça pour politique on a logo muni donc moi dit wana et comme le cola collé donc ni connaît pour ça ça kala panda ki musuni tabete la belle kwa tata mama tu visa jambo dio idina mufokola tutika ki musuni pour la tamolimu pour ça là intermédiaire na ye la solo de kopesa maboko kutonga yelo selemi pambate et sika papa na bandenge na ndengi bakoya ko mata. Tous les rois de la terre y séjourneront pour prendre les autres auprès du roi des rois. Mon noko ya français autre le bakaya orgueil. Nyama oyo na loba et le loba qui a servi de pont et sika alekela qui sert pont nyoka. Tant on a la toi qui cherche wana di oh tata kisologi. Menga ko meni njamu didi. O pesi ke loko menga le baka français ya sur la fani kuna. Là c'est vrai que ça le bon toi tant quelque part ningi na sangi kituki. Mais yo di ko zumisa kana mabelanga ya Afrique. Mais si kaboye ngana kwa expliquer bandi kona ngai oh bali waka français te puisque oh ya yo poni wa mwana ya niveau kuta mandome na kochi na mandome so komi nyoka izaka elete mais voilà oh to bengi consonne n na v izaka eloko moko so ko banye na singi ni c et komi n so ko banye na singi c il komi v donc nyoka yevioka c'est la même chose donc vanaka vioka lengi c'est parler le passé le serpent qui a servi, et c'est quand qui a servi de pont, et qu'est-ce qui s'est passé? Tant qu'on suivi, il y a un tel, à lever la qui mais le qu'est-ce qui s'est passé en François? La mort est devenue sûre, la mort sûre. Nous faut l'exemple de Moukina, et toi, tu vas tout pour le tout pour le moment, slogan dans le monde, simple, qui est un peu simple. Mon slogan est avec slogan local, tu as le matin dans le team. C'est les noms de biga, moi, je suis sûr, je vais là-bas, je vais là où amen. 1, 2. Mambu manzambi matulongwanga malufulusu kwa ewa osono tombe ke satana tuviti sangetu kungwa nzambi kutu yeti bwezoka mambu manzambi matulungwanga malufulusu waetwa osomo tobeka satana tufikisangetu kungwa nzambi kutu yeti bwezoka
Molimo Santo to komi na parti na biso ya mibale oyo tokoyokaka sango ya lingomba mpe bopesani mbote yambo toleka na etape wana tokozongela to tokosala revision ya bachapitre oyo tata Motei ya lelo atei biso moto atei biso na ntongo ya sika boye ezali papa catéchiste ya Congo atangeli biso mikanda mibale mokanda na kobima mokapotuku mibale banda na moko kino na zomi na sambo to Exode chapitre 20 verset 1 jusqu'à 17 mokanda na ya mibale atangeli biso na mokanda ya Genèse to ebandeli mokapo ya liboso nzela tuku mibale na mine kino tuku misato na moko to Genèse chapitre 1 verset 24 jusqu'à 31 nakanisi biso banso tolande na bokebi pamba te toyaki na matoi na biso na milimo na biso ndenge tokolobaka moko na moko ete ya biso mondimi koyoka kobomba pe kosalela wana tata Nzambe akosepela na biso toleki mpona sango ya lingomba kimbangisme oye tolamuka voilà mpona sango ya lingomba ntango na ntango tokolobaka likambo oyo ekoma lokola nzembo bana papa Simon Kimbangu tozali na elembo oyo bapesa biso ntango bayambaki biso tokomi bandimi elembo wana ezali kosenga ntango nyonso ete mbula na mbula tofutilaka yango 500 francs seulement 500 francs congolais na mbula mobimba mais kasi ti lelo oyo soki otali négligence ezali nzokande ezali likambo konéglige te toyebi mokolo te toyebi ngonga te ndenge bandeko bakoyembaka kuna na yamba na katolike toyebi ngonga te toyebi mokolo te tokotela bakarte na biso mabondeli ndenge mokonzi azali kotinda biso mabondeli ezali mpona bolambo na biso ya lobi totia ye maboko tosalisa ye azali na nguya na ye nyonso ya kosala ndenge alingi kosala kasi tata Nzambe akosalaka ntango nyonso kaka na bato pamba te mutu azali témoin ya Nzambe Nzambe azali témoin ya mutu yango akosalaka toujours en collaboration na biso bato kotala volonté na biso vis-à-vis na tata Nzambe ndenge toye tongo toyeba ete pokwa mpe ezali soirée babeko ezali bangunga mabondeli tobosana te mondimi ayebi ba aire de pointe nyonso oyo esengeli kobondela ata aire de pointe ekoki te soki molimo wana eyeke obondela obondeli pamba te tozali na moment difficile tozali koyeba tozali komona tozali koyoka oyo azali susu mwana moke azali te tozali komona manso mazali koleka surtout na kati na mboka na biso oyo sango ya makasi oyo makanisi na biso nyonso ifo ezonga esika moko ezali na molulu oyo tozali kokende kolala kolamuka mikolo yango esili le 6 avril ezali susu mosika te ntango tozali kolobela yango 5 mois ezalaki nano kuna me ndenge tozali kolala tozali kolamuka mikolo yango ekei ebendani mpenza nde toyebi ekateli oyo ekatamaki na ntina na moko kati na biso nga nakomi na combien yo okomi na combien biso tokomi na combien
yango wana totiaki mokolo moko mpo ete moto na moto asala kimbelekela personnel mpo na korenforce oyo ekatemeli biso toyebi te soki tozali vraiment komipesa na likambo yango nzoka nde esengeli tomipesa pamba te makambo nyonso esalamaka awa moto na moto sika autaka nde abongisaka makambo na ye ntango tokei na Yelusalemi ezali kaka komonisa oyo tosalaki sika toutaki ntango tokotuna tozwi 40e ekozalaka pasi nde tosala effort na ntango oyo bakami na biso bazali kopesa bastratégie nyonso na ntina ete to avancer toyebi ndenge mpe ekatamelaki biso ete vendredi po tosalaka ntinza ya makasi kasi emonani ete bolembo ekoti toorganizaki likambo ya poule c'est-à-dire okongoli bambongo tokoti na bandako ya bandimi vendredi toye kopesa mwa kimbelekela mpona korenforce kaka likambo tozali na yango eza bastratégie mpo ete mwa punku na biso ezala emonana na biso ya mokonzi ya bule kasi tozali kolala pongi tolala pongi te ezali vraiment ntango yango oyo ifo tolamuka tozali na sango ya ba chef de cellule oyo bobengami ete vendredi bozala na bongolo ba chef de cellule nyonso po bozali na masolo les 5 3e mois tozala ntintsani ya ba mouvement nyonso les 5 ba mouvement nyonso tokosangana awa bapasera kozala bakonzi bakozala na ntina na ntintsani wana nyonso wana ezali koluka ndenge nini to sepelisa mokonzi na bule banganga nzambe jeudi tokokutana après soirée na papa évangéliste aza na posa na biso banganga nzambe nyonso jeudi tokutana po na sango ya mawa oyebi ete mama na biso akoyembaka na jeteki mama Riele koro na ye ekobima lelo mardi ekolelama awa na nsima na biso na terrain ya Golgotha oyo la polisi ezali awa nakanisi biso banso tosala effort mpo na kosepelisa bandeko oyo basili kokwela likama to kobungisa moko kati na bango pamba te ezali nzela na biso nyonso soki lelo ezali ya ye lobi ezali ya ngai lobi ezali ya yo lobi ezali ya okuna biso banso tosala effort mpo na kosangana mpo na kolelisa oyo bazali kolela mpo na sango ya lingomba oyo nazalaki na yango wana se mosusu ezali soki tozali na ndeko ya kozalaka na biso te lelo azwi okazia kosangana biso na ntongo ya sika boye soki azali aka kotelema topesa ye mbote voilà tomoni tata na biso kuna atelemi na biso banso bana pasi moki mbango tokoyaka ntongo nyonso mpona kokumisa ye totelema topesa na mbote ya esengo tokopesa na mbote ya esengo biso banso na komisa kabule na kombo ya tata mwana Molimo Sango nde tokosenga na banganga nzambe na biso banda mama longi tata longi mama selo tata selo toka kotelema topesa bino mbote ya lukumu ya esengo voilà wana bakami na biso na molimo tokopesa bango mbote ya esengo na komisa kabule na kombo tata mwana Molimo Sango lelo ezali kaka tokopesa mokambi na biso selili mbote na komisa kabule na kombo tata mwana Molimo Sango
Comment est tata moi tata molimo santo. Kimbangismo ye. Oui. Kimbangismo ye. Oui. Kimbangismo ye. Papa secrétaire à l'ONU. Et tous à la garantie insani kona afki. Mengonge kei yangwana topesi priorité mbala moko na ba pasteur aloba oyo etikali pamba te communiqué moko très important. Papa secrétaire à l'ONU topesi ka mbala moko na ye moko mokambi. Na biso ana kalamu alobela ngo abetela ngo pena sete yango toleki mbala ngo na kopesa ba pasteur mbote atelema bote banane topesa tata na biso mbote na nkombo ya tata mwana tata molimo santo na nkombo ya tata mwana molimo santo tosengela liboso mpona oyekia na nkombo ya tata mwana molimo santo c'est numéro ye oye tolandi matei tolandi bacommunike mais soki totelemi ezali communiqué moko toyoki te yango wana tolendisa tolobaki dimanche oyo ezali koya yango te mais dimanche mosusu wana ya le 8 mars oui c'est le 8 mars ezalaka férié enakanisi mpe ekozala mpe dimanche wana biso tozala na commune ya Njili donc baselile na baselile babongisa ndenge tokomela kuna ozwa mituka na bino louer mutuka biso banso tokoma kuna donc préparer ntisani yango malamu communiqué officiel tokozwa yango lelo na soirée tant tokosangana nde tokopesa mikanda partout po toyeba ete dimanche le 3 plutôt le 8 mars tozala biso banso na Njili to préparer yango malamu tokangisa ba $100 ba 200 ba $50 kimbelekela 1 million de francs congolais dans 2 semaines ceux qui volonté ezali tokoki kokanga makambo wana donc biso tokoma vraiment bidjid ya 3 semaines 1 mois pour préparer ntisani alors que le 6 avril ekomi penepene donc na programme toyebi te soki ekozala ntisani ya suka mpona moni manière oyo biso tozokende eza risque mingi ntisani ya Njili ekoki kozala ya suka pour que le reste ya mikolo ezali kotambola ti tokokende na nkambo tambola pour que moto na moto akokisa ekateli na ye wana namisi soki towuti kuna nde tokozwa stratégie wana nakanisi oyo tolingaki kobakisa nde yango wana tosilisi na kombo na tata mwana molimo santu amen ta ye mbote topesa mbuta na biso mbote na kombo na tata mwana molimo santu na kombo na tata mwana molimo santu bankole batelema topesa bango mbote tokopesa bayemoni mpasi banso mbote na kombo na tata mwana molimo santu na kombo na tata mwana molimo santu Tete mulemwa za yange ndombe kiyuvula mutu andombe akwe ikatuke mupila pasi weti mweseswa kwa makanda mausono avulanga kwa ndife masumwe Vuluzi, wizidi, mubakule Kanda ndombe unutombolo Kwa makanda manza ya mpimba Asivolwa baka kintino kialise Kiwafe watu kamuna sevolo nyanza Kukuba mulu kondolo munza ya mpimba Sololo lulubuke elumuka lulubuke elubuka lumuke elubuka
Muzeta bavova kadisi twaswekwa wabalani makani masweka bange eti muyani siyabaikisa kambija dinene kambija vumi yemuja makanda mumanza semafuruswa Mavala makami daswa yeda sirulu eti kwangeye isuka mobile eti mameme makaka mena kumbazya mpaka imani kamidi mosi eti kwangeye isuka mobile kumbazya mpaka imani kamili mosi Zange
kiuvula muntu andombe akweikatuka mupila pasi wechimweseswa munza padikomakana mataka makulanga kwandipe masumu Kanda ndombe unu visini ila wasalamani mangeye wateti Jadulu ya kiti Makanda momakana Kona padimu Ndombe ni tutatanza mivanyamo tukasongela Olozandi elendo kyani Kila kimulembwa bibijela ngeti lusolola Temani musilulani Umilu kwigira kwa kwesiluzani Ngendombi pasi wabaka Tukuba muyeseba yezi Mbwala za isuzi ndombela dede Kadiwete zulu ikulumuka Salutungula tembela nienzwa mitinu Katutuma kumanisi Ingi bazezele muminu yebomba Yatangu sendwa mitungi Muminu kwikila kwa kwesiluzani Ngendombe pasi wabaka Tukuka muyeseba yezi Mbwala za isuzi ndombe na dede Kadiwete zulu ikulumuka Ingi bazezele muminu yebomba Yatangu sendwa mitungi Kwani mafula jabwala Kikwanza ye kikwama Bingu zanguni Zeye kwa kujona wafila jwe Kovanzambi kwa jona kasola Mukanda ndombe Kufweti kwena beti lakadi zambi Tefuna ngakwe Kila mana kekete kusodokani Mubivu kudya tangweyi Unyambote kwani Eti toma Wena yani kupata jake Noa mumbangani wa mani satunga Sasa ye batu batangwani Kazi bisani vya mana Wa umukoda O salukya mpunda Kilongo tempelo nzwanzambi Yamona tata yowani kya kulumuka Kasi mumengi visadio Sibya katula munza ye Mbwala tatwe Kilongo tempelo nzwanzambi Yamona tata yowani kya kulumuka Kasi mumengi visadio Sibya katula munza ye Mbwala tatwe Sibya katula munza ye Mbwala tatwe Mukili nanga
nakwami likolo na ngai obangiminga o Afrika mokili na ngai oyo namonelaka yango pasi bato na ngai banyokwami likolo na ngai obangiminga mokili na ngai oyo namonelaka yango pasi bato na ngai banyokwami likolo na ngai obandiminga o Afrika mokili na ngai oyo namonelaka yango pasi bato na ngai banyokwami likolo na ngai obandiminga ntango ekoki nasepelisa bango na nkembo na ngai oyo nalataka ntango ekoki nasepelisa bango na nkembo na ngai oyo nalataka Afrika na Amerika, Amerika na Europa, Europa na Oceani, Oceani na Asia. Tango ekoki nasepelisa bango na nkembo oyo nalataka ntango ekoki nasepelisa bango na nkembo oyo nalataka
Oceani na Asia Tango ekoki na sepelisa Bango na kemo Oyo nalataka Tango ekoki na sepelisa Bango na kemo Oyo nalataka O Afrika Mokili na ngai Oyo namonelaka yango pasi Bato na ngai banyokwani likolo na ngai Obalimika Oshali Nzambe lombe wa banzambe Mokonzi wa bakonzi pe wa mabota Molimo santu Nzambe ya solo Nzambe ya suka elombe Suka ya banzambe Molimo santu Nzambe ya solo Nzambe ya suka elombe Suka ya banzambe Oshali Nzambe lombe wa banzambe Mokonzi wa bakonzi pe wa mabota Molimo santu Nzambe ya solo Nzambe ya suka elombe Suka ya banzambe Molimo santu Nzambe ya solo Nzambe ya suka elombe Suka ya banzambe Oteaki obikisaki pe osekwisaki bawei Namozalaki na Yuda na boyokani ya kala Oteaki obikisaki pe osekwisaki bawei Kasi ofinga maki Obeta makima banga Babetaki ofimo Ekoti ya nzube na moto Babo makio Oe kulusu Kasi ofinga maki Obeta makima banga Babetaki ofimo Ekoti ya nzube na moto Babo makio Oe kulusu Sima ya mikolo misato Osekwa kina bawe Liboso yako zongo mboka ya tata Ulumbola kibokonzi kwayo Olibota ya Yuda Oye kopesa olibota ya pamba Libota lichola maombo kili